Yo mona Fally, yo mona Fally moninga na yo, to mona Fally masa na yo. Fally leader. Donc kobina pembeni ya aigle kotanga na obina na omona kala okwake nde angelo. Mama na nga mona Fally te. Papa na nga mona Fally te. Banoko na nga bayala mwa bamona ye. So nga nazwi grâce. Na nzela soso pembe. Namoni Papu Aigle King. DCC oyo ebomaka. Ayi! DCC oyo ebomaka. Ayi! Ebomelanga mama na ngai ebomaka. Ayi! Voilà, hello tout le monde, j'espère que vous allez très bien. Ça va, merci. Tout le monde, Nana Bola, la petite Nana, la trop. Donc, vous s'abonner massivement sur Nana Bodouga Télévision, likez, commentez, partagez. Et ça, la biso vraiment plaisir, il y a trop. Vraiment, tu as vu que tu as la matanga, maman présidente, la biso, mon nez, na kufa katika ki biso. Mais il y a un dé quoi empêcher biso, tout le monde, ma danseuse, na biso, il y a René Soso Pembe, tout ça, na bango awa, na monde bango, na kata ndako, na biso, na catalogue plus, na bite na profiter moi mokie, to pesa la carte ezala toujours par rapport à 207. Babi yango ekangi mboka mikolo, tozobimisa mboka monde entier, toza na bango awa, kala mingi te sortie officielle ya 207 kala mingi tozobima awa. Donc bo s'abonner massivement sur Nana Bodouga Télévision. Tokoyeba bakombo na bango moko moko, toza na bango déjà awa. Soki bomona ma Nana te parce que toza na matanga, mère mo amonana vraiment trop eza te parce que matanga eza, toza ba danseuse na biso awa. Azolela makasi vraiment souci eza to perdre moto monene, maman présidente na biso totika biso pe ya son âme. Toza ba danseuse na biso aya René Soso Pembe, tomeka pe ko développer na bango ka mokie parce que maman émission ezoya, émission monene ezoya kala mingi te awa na bango toujours. Voilà, bonjour, bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Très bien, ça va. Bien, mais moi, je suis parce que toi, na mawa. Wana mawa, maman présidente, maman Mimi, ya ba warrior, donc c'est ma classe. Ok, c'est ça. D'accord. Toza bino vraiment temps mingi te, tokaka ba komba pour se présenter moko moko pour sa kombo na ye comme ça, hein? Comme ça tokota na ba sujet mosusu. Bon, nga, awa, nga Tessia, nga Tessia Diamant Blanche, donc il y a personne, danseuse à DC7. Azaki danseuse à local, mais la minute, on a comme international, hein, avec René Lokwa, Papou. Donc il y a moyen le bezati. Malgré ça, nous mokando boye bien sengo eza makasi, mais moi souci nda moza. Taka to kufeli. Maman présidente na biso, maman Mimi. Donc il soucie fort. Donc Mimi Tshikeva, donc toi un souci vraiment ya makasi, mais c'est ça. C'est un peu micro. Ah vraiment. Comme vous avez dit, là, vraiment. Nga Sandra Nelka, danseuse à 207 international. D'abord longola bali yo to na bango nyonso na terrain. 207 nde makambo. Avec Aigle. Ah oui, hein. Ah. Eh, tande bana ba kitoko bo. Bana papa di, bana mama boduka. Tande to kitoko le roi papa na biso, le roi mama na biso. Likolo nango Papu Aigle likolo. Ah, leader na biso René Soso Pembe, aosimba bana ye donc nyonso lumière. Mes condoléances kaka na famille mama Mimi Tshikeva, tolela, tolela mama. Pesa pe micro kuna pesa komba se présenter. Kombo nani ba parola Kombo na nga Olga Longomo, mwasi Nzambe. Susika na motema, tokufeli mutu monene. Napesi mbote na René Lokwa. Bobeta beta. Mais tula ye kobeta. 207. Ah, leader na nga René Lokwa. Batoso te banani. Mbote siko zwami, mama Nana Bodouga. Mbote na yo mingi ya koloba eza te. Papa Edi Badiata, place oza oyoki libanga na yo. Toujours voilà, pesa pe de quoi se présenter kombo na ba Hollanda o. Pesa kombo bwa kitoko. Kitoko. dc7 ebomi makambo. Babi o mar ya likonzi protège. Eh, babi likonzi protège yo asimbi makambo ya dc7 toujours. Eh, en tout cas vraiment toza na esengo parce que dc7 nde na mitu yango nde eza makambo. En tout cas merci ebele vraiment na Aigle Mobutu, balobaki akosila bango nde banani, bino nde bosila. Eh, en tout cas merci, toza kaka mawa ebele. Papa mama na biso, mama présidence, mama Minute Keba, to souci vraiment mes condoléances na famille mobima. Eh, mwana mwana na moni mwana na boduka azolela mingi. Yango bomoni mpe na ba émission te, Ah, mwana ezalaki mama aza matanga. Mama aza matanga, papa na nga papa edi aolela mingi. Otosu beseka nde balondo azolela trop. En tout cas vraiment souci makasi atunga Pesa micro, apesa kombo, se présenter. Oui, oui, oui. Kombo na nga mo général Rifine. Eh, général nde makambo. Eh, nde eza moye ba warrior tout toza na mawa. Toza na mawa tobungisi ma présidente, toza na mawa, toza na mawa ebele. En tout cas président Papou, mon président, ah warrior toujours. Fally Ipupa Aigle Mobutu avec Soso Pembe, ah, Manana Boduka, avec Yann, mon directeur Eddy Badiata, olela toujours. En tout cas, souci passe, passe ebele, ma présidente, impose de paix. En tout cas, famille Nana Boduka, en tout cas, mes condoléances ebele, Nzambe amona bino. Voilà. Pesa micro aloba kuna. Merci, merci vraiment. Na ba fan nyonso balingaka ngai, vraiment balingi orchestre oyo ya Ouais, René okotapela Loka. kombo se présenter. Et puis ba fanatique nyonso, ba warrior nyonso, je Lyon, mais bambote mbote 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 ba place Tokoma nyonso kote na bozali. bango wana. Ok, toujours. Parce qu'on a évité plaisir ne sali bino. DCC mutu ekangi masolo, ekangi banzembo nyonso partout dans le monde. Plaisir ne sali kobina na Fally na président Papou. Kobina na Fally ensemble na clip ya DCC. Tosala bino lo ndeni. Nabi, eh. Yo mona Fally, yo mona Fally moninga na yo, to mona Fally masa na yo. Fally leader. Donc kobina pembeni ya aigle kotanga na nde obina na omona kala okwa ke nde Angelo. Nga kuna oloba boye, na oyebisa vraiment, nayebi te soki mabe Nzambe elimbi biso mabe, nga oloba boye. Nayebisa Nzambe boye. Boyoka no, nayebisa Nzambe boye. Bomoni Fally aza na Nzambe, donc azwa lokwa Fally pembeni, akomisi lokwa ange. So akomisi Fally ange, abendeli ba âme ebele baokelola. Soki mpe sata, boyoka te, soki mpe sata alobi azwa Fally pembeni na ye, Fally pene obendela sata pene ba âme ebele baokende lola. Donc Nzambe asala to abenga Fally pembeni, akomisi ange po biso tout tokota kaka lola, po koka pembeni na Fally. Non, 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 non. Plaisir ne esalaki kobina na Fally na clip esika moko na clip ya DCC. Plaisir ne oyokaki. Ah, ata na ndoto moya nalota ngo. Eza te. Eh, mama na nga mona Fally te, papa na nga mona Fally te, banoko na nga baya na mwa bamona ye. So nga nazwi grâce na nzela Soso Pembe, namoni Papu Aigle King, namoni mama Nana Boduka, namoni Ediva Diata. Esengo te, esengo te, elonga te, elonga te. Toujours balali. Natotuna mpe yo, kobina na Fally ensemble na clip ya DCC, esengo wana, plaisir wana, kobina yo bina makasi, eh? So tolika na clip wana nga Obanga ye te. Nabangaki. En tout cas nazalaki no na somo. Président nga Fally ayebisi nga abi te kobanga te, ayebisi nga abi kobanga te, ezala sikoyo nalakisa yo to soki nga naye boye, ye mpe oye boye. Yango omona clip ya DC7 na fulami boye, babimanga yango ya fulami. Tokobina pembeni na, en tout cas président Fally nayebi te. En tout cas vraiment, eh, ba merci ebele, merci ebele, merci ebele nyonso kosalela biso avec Soso Pembe. Babi DC7 toujours, hein? Biloko na bino mike mike na bolongola yango, DCC nde makambo. En tout cas président Fally, Nzambe apambola avec mama Nana Ketchup, place oza babida sesi no ye. Toujours. Toujours pesa ete micro. Babi lelo Fally akomisi bino ba star parce que bobini pembeni moko na ye na DCS na clip wana. Esengo wana, plaisir wana esalaki no ndenge? Esengo oyo kaka opema ozwi première communion, moni première communion na opase malongi. Namonaka premier komi siko confirmation te kuli confirmation yoko siko na bandela zero. Otunanga nini? Nabandi musique na 2000 combien? 2023. 2023 nabandi musique pa soso pembe. Mon président, mon leader, tout le reste. Nabandi musique pa soso pembe na 2023. Po elengi oyo aigle apesi nga. Elengi oyo papa na makosisi apesi nga. Mon leader, mes condoléances. Mes condoléances, mon président. Mon président, mes condoléances. Ba warrior nyonso, mes condoléances. Ah, maman Londuka, nasepeli ya to. Ya dibadeta, mon directeur. Non, ya makila. Tokoma te. Nga mpenza moni nga mpenza lokuta mabe, nga mpenza nazalaka wario banda kala. Nga mpenza lokuta mabe eza mpona komona papu nde tosangani boye te. Non, nga mpenza nazalaka wario depuis kala. Famille na ngai, meme bana na nga, meme na ndako bandeko na nga toujours batika nzembo Fally, fo bayola be na nga te ozalaki wapi. Batie nzembo Fally ya kotala, donc nga mpenza mokili nayebiki nga na wario mpenza makila mpenza. Ah oui, ma chérie, obi mon président. Bon, eza kolinga ye te. Depuis ozali na quartier la te, nalingaki makasi. Surtout na chat ekataka. Hein, mon existe ekataka si babeta beta ba chant to abeta ba vocal to asala elamusanga ba chat de poule. C'est pour ça na fanatique ne ya kati. Jusqu'au sur opportunité. Ya osala ye moko. Esengo komi tara tika posa na kufa ne. Ye. Ayebi na ye loko. Mpona président Aigle te, atuka vraiment apesa liboso na ba merci ya trop babi mwana na yo. Mwa DCC, tonyoma ata mwa moke tala kaka mon président. Vraiment merci na mwa bosa kitoko boye Merci. boyemba. Nazalaki obligé ka fo nazwa bino, jamais nakoki kotika bino. Boyemba nzembo, boyemba wana, boyemba fala kuba nzembo, boyemba wana, bosela biso na kosisa nano. Balobaka Fally akosila, bakosi. Balobaka Mobutu akosila, ye bakosi. Elobeli na ye ya kitoko, etamboli na ye ya kitoko, eyembeli na ye ya kitoko. Ai, oyo nane ya Fally, oyo nane ya Fally, oyo nane ya Fally, oyo nane ya Fally. Kumbanga malembe, memanga malembe, kumbanga mama biso, mema biso, mema biso, tobi kaka se na yo ye, ye ye ye, tobi kaka se na papu ye ye ye. Allez, ciao mon pépé. Ye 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 ye. Aïe. Mosama leombe. Aïe. Mulula italoka. Mapangala nalo misa moke ya ya. Oyo ebomaka, aye ebomaka, aye ebomaka, desese oyo ebomaka, desese oyo ebomaka, ebomelanga mama na ngai ebomaka. Voilà, merci beaucoup. Message nini okolancer bafanatique tout bazolanda biso na minute oyo, bato balingaka René Soso Pembe, bato tu balingaka Fally Ipupa? Message eza ya suka po na badate. Message eza kaka ke non, baprogramme ezalaki mingimingi kolo leader na nga baza nano na nani, leader Aigle Papu quoi, mais baprogramme eza nano nanu fermé parce que boyebi ke toza na matanga, mama présidente na biso, mama Mimi Tikueva akufi. Pour le moment nanu tokunda ye, tolela ye nanu, tokunde. Donc après yango bokozwa date epa kaka mama na biso Nana Boduka, parce que oyamba biso mpe lisusu na catalogue plus. Ouais, c'est ça, programme eza kaka yango wana, baprogramme eza, badate ezali, tokoannonce yango. Mais banda yango ebanda boni, likambo ya Fally ebima libanda, yango ebanda boni, likambo ya Fally ebima libanda. Mbote, bambote po tosilisa moko moko, kosa bambote. Ok, bambote na nga mingimingi napesi na leader na nga René Soso Pembe. Ah oui. Bambote na ngai lisusu na ye moko no aigle toujours Fally Ipupa. Nabosani te sœur na ngai Julie Kabelo motema mama Lebo eh mama na Lydia Mondele. Et puis bambote na ngai eza susu na ba warrior tout. Nayebi ke toza na mawa tolela nabosani te Edi Badi ata motema Nana Boduka ya bango yango wana bambote na bino ba gros bisous. Napesa bambote na nga na président na nga René Soso Pembe international deux fois mikili batika bambouteillage na bango na nzela batikela biso nzela toleka papu aigle likambo na lota na nga ata te eh, so nakende ogene balingi badécourage nga ekoma paster nalalalamuki kaka boye soso abenga yo amona papu lataka boye aigle eh! mais respect bambote na nga ebele na couple Edi Badiata na mama na biso Nana Boduka Chocolat Show. Ah oui, hein? Nabosani te. Mbote na nga toujours na soso pembe leader toujours kashala ye moko Fally Ipupa bambote ebele na Nana Bodiga bambote na yo nabosani mpe te bafi ya catalogue ah, wana eza kamba na nga bambote na bino sika bozali bafani nyonso tu ya Olga Longomo esi bino ba gros bisous bambote ebele aye ah, moko papa moya koloba eza te bambote na yo En tout cas, bambote na nga trop eza bébé René, René Soso Pembe mon président. Abi mwana ye likonzi mwana, mwana suka orchestre ya bato ya René Luka Soso Pembe. Bambote ebele na kimi sumango wana catalogue namoni mama na nga mana nafukamelaka ye toujours. Bambote ebele pa papa na nga papa Edi Baliata. Bambote ebele pa Coco Dilaso, hein, Ipupa toujours, bambote ebele na Lubumbashi pa Jogolo Mboto abeta balle makasi. Ah oui. Na kimisu mbango na Kiseso, hein, Begraf le grand catcheur ya munene. Ye wana, en tout cas vraiment bese kando balondo. Olokoso. Olokoso. Amen. Ya na ngai ya tchatche. Bambote ebele place oza toujours. Nadine penge penge mwasi kitoko ah, chéri oui. Mwamba toujours menga toto ndako ya Nzambe ah, toujours Mon président qui me reste soso pembe mbote ebele kotoza abosani te aigle mobutu mbote ebele kotoza mon directeur Ah, Edi Dadiata, bambote ebele kote eza. Mon directeur, mobilette, ah, qui me reste, bambote ebele kote eza. Nabosani te mon maman, mon yaya, Nana Boduka, ba grand bisou kote eza. Vous êtes tous les warriors. Ah, mes condoléances kote eza, bambote ebele na bino. Nzambe apambola bino kote ozwa. Eh. Merci, merci, merci. Merci vraiment. Il y a naza mambo ebele oloba te bino nyonso dinazo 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 peti na yo mwana moswahili leki na ya dinazo ya manu moluba. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci pour la confiance et fidélité. Nayebi ke pambo ozaki ebele partout branché ya olanda biso oyo ozaka avant goût oyo topesi bino ka ya liboso yango oyo. Là, je dis merci à toi, Casca Sereka Poison, notre partenaire officiel. Ah oui. Rodrigue Matende, le prix Nobel de la joie, Papa Dominique Litana Dom. Donc, vous s'abonnez massivement sur Nana Bodou, la télévision, Lisa Bola, Elle Conforte, à Bruno Bellico, boutique d'habillement. Retrouvez-nous à la prochaine. Bye. Ah, et puis, un, un grand merci à Maître B52 Balondo, Coco de la Père. Donc, vous s'abonnez massivement et ça, la vie, c'est vraiment plaisir à trop.